Yo oyo lelo ozwi ngolu, mwana Nzambe, ya kolamuka, oyo lelo tozali le 10 janvier 2024, yo oyo lelo ozwi deja ngolu ya kolamuka, toyeba kokumisa Nzambe. Kumisa Nzambe na bolamu na ye nyonso to azali kosalela yo, oyo azali kopesa yo. Kumisa Nzambe na babénédiction spirituelle nyonso to Nzambe atie na disposition na yo. Kumisa Nzambe na babénédiction physique nyonso to Nzambe atie na disposition na yo, mwana na Nzambe. Onetolaka Nzambe wana mikolo nyonso mpe bisika nyonso te. Oyeba kokumisa Nzambe wana na kati na bosolo mpe na verité. Nzambe wana alingaka biso. Dernièrement, Nzambe alobi na ngai na molimo: Nzambe alalaka te. Yeba ke nyonso ozali kotraverser na se na moi, Nzambe wana alalaka te. Amonaka yo, amonaka ngai. Partout totiaka makolo na biso, Nzambe wana amonaka biso, Nzambe wana atalaka biso, Nzambe wana azalaka na biso na molimo, na nzoto. Nzambe wana azali koépargner biso na kati na baaccident ebele. Nzambe wana azali koépargner yo na ngai na kati na baaccident ebele. Nzambe wana azali kosala biso makambo olamu koleka bolamu nyonso te. Merci Seigneur. S'il vous plaît, bonjour monsieur. Bonjour monsieur. S'il vous plaît, je cherche la I don't speak French. Ask you please. You know from here? No. All right, no problem then. I'm looking for Aldi shop. Aldi? Yeah. Just go straight. Straight down there. Straight down. Yes. And right. And right. You see the The You're gonna see, Yeah, I'll see that. Oh, thank you. Just go straight. Thank you so much. Bye. Bolimbisanga, bana Nzambe, naza na mboka bapaya awa. Nalingi nasomba mwa eloko na Aldi, na mboka ya bato balobaka bafrançais awa na France. Oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Nzambe wana alingi bino koleka nyonso tu. Boza na se na makolo na ye, boza na kobanga Nzambe wana. Nzambe wana aprotégeaka milimo na bino, azali koépargner bino na kati na baaccident, na bamaladi, sans le savoir que non, Nzambe aza elongo na yo. Bopesa ye confiance. Alobi na ngai ye alalaka te. Voilà, oyo ezalaki bolamu na Tata Nzambe. Nzambe abatela moko na moko na bino. Nzambe asala bino bolamu na ye. Bofulukama na babénédiction spirituelle. Nzambe afuluka bino na babénédiction spirituelle. Bobanda komona na molimo to bobanda koyoka na molimo. Ezali malamu mingi. Que Dieu soit loué dans vos vies. Nzambe azala kopambola na baboto na bino, na bavie na bino, na bamisala na bino, partout bozali. Amen, bye.